Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X Bass, Marandura. Mama na ngai ye balobi bandeko na ngai ya Europe, bandeko na ngai ya États-Unis, bandeko na ngai ya mokili mobimba, oyo tolukaki eye na bandako na biso. Ayuna balobi na box Orao Telecom avec wifi, bokorecevoir plus de 200 chaînes na batelevizio na bino. Merci pour la confiance, merci pour la fidélité. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres. Laissez-moi de vous dire un grand merci. Bozara toujours branché na box Orao Telecom avec wifi. Abi, l'actualité nous oblige, pourquoi pas la rapidité, c'est nous. Merci la confiance na bino. Merci, merci à la grande équipe. Orao Telecom avec wifi, leader ya ba box. Très heureux de vous avoir nombreux et connectés sur votre site www.afriqueinfo.net. Mesdames et messieurs, comme vous le savez, Afrique Info, c'est question d'information. Afrique Info, on est là vraiment pour vous servir, car vous servir, c'est notre devoir. Déjà aujourd'hui, nous recevons sur ce plateau un journaliste chroniqueur, analyste culturel, avec qui nous allons essayer un peu de faire les bilans de tous les albums qui venaient de sortir. Vous savez bien, mesdames et messieurs, il a quand même une audience au niveau de l'Europe. Il s'agit bien de Pacho RFI Mwana Moteketa, chef coutumier, donc les coutumiers valables, à qui je dis bonjour Pacho RFI Mwana Moteketa, Mwana Mouvale. Bonjour Président Reagan, bonjour na Afrique Info, et bonjour na Bandeko, tout le monde, joyeux Noël à tous les belles filles du monde, Mireille Konde Caviar, Mama CC, et JJ Arnold, King George de Irlande. Puis joyeux Noël à Joël Akele, moi c'est Nzela Minou, mais maman sociale, au quand même père de soutenir ma solo, de petit Bambo Théâtre, na astronaute Bakaloya, na Alain Dynamo, l'homme fort plus que fort, joyeux Noël là-bas. Merci Pacho RFI, tout ça vraiment na elengi pe esengo ya koyamba en Afrique Info. Mais comme tu le sais, ndenge touti koloba awa, okokaki kosalela biso bilan nini par rapport ya ba album nyonso oyo euti kobima? Donc tokobanda vraiment na système ya pyramide inversée, c'est-à-dire na plus essentiel ti tokita na moins essentiel. Tokobanda na Koffi Olomide. Boni omoni mosala ya Koffi Olomide durant année 2013 oyo, 2016 plutôt, ndenge ezokende aussi? Koffi Olomide, c'est l'icône de la musique congolaise d'abord. Ce n'est pas n'importe quel musicien, parce qu'il y a un musicien décennie, il y a 4 Corées dans la soirée moko, il y a trophée award, trophée international, il y a ambassadeur international à niveau Afrique centrale, et en même temps, il y a moto à l'Axaganzela, il y a toujours Zénith Olympia, Bercy. En 2016, Koffi Olomide abimisaki album le plus attendu, album oyo eza babengaka 13e apôtre, oyo lelo même na Côte d'Ivoire epai ya mokolo bango na Abidjan, na Carole Itiwa, bango tout partout bazosepela toujours na robina banzembo noko babuka kingo badanse wana oyo eningisi monde entier, même bamindele na ba États-Unis, partout, partout, partout par là bazotala yango, tout ça. Bilan Koffi Olomide eza nango bien, mais moi regret mo ezalaki ya arrestation na ye, bakangaki ye wana avec beaucoup d'humiliation, il a retransféré comme un petit enfant na makala, likambo eza injuste, mais comme que Nzambe oyo ya biso tosambelaka, Nzambe na biso ayokela biso mawa na chef Marie alelaki mpo na biso. Bomonaki bino moko, Koffi Olomide abimaki nano esalama te dans l'histoire en Afrique, babimba balibérer moto week-end. Tosala émission week-end oyo te, balibérer moto week-end mpe na heure nini? Fotala heure wana yo omonaki mopao, tellement le corps est toujours blanc, motema ni toujours eza nango, eza nango blanc, eza nango sain. Yango moni bafaire yango ndenge ezalaki, abimaki mpena tout en blanc blanc mpona kolakisa bino tous les Koffiphiles, badiva, que aza na ye rien de tout na bafaire wana oyo balinga babambela ye makambo ya lokuta na bato oyo bajaloux quoi. Pacho RFI, album 13e apôtre, soki to vérifier bien, ebimi na année 2015. Alors to Tomeka kotala résultat, tokoka koloba nini? Est ce que 2000 album 13e apôtre, c'est bon? Est ce que bato bakangi banzembo nyonso ya 13e apôtre, ou soit banzembo nyonso ya 13e apôtre ezobeta? Nabi baalbum ebimaka na bamboka oyo ebele. So babwaki oyo libanga, yokanaka te. Bafete, baministre ya badéputé, baprésident de république babetaka Kofi Olomide. Kofi abetala bamalawi. Lelo leader moko akendaki na Malawi, amona Malawi lokola Nzambe, lokola extra. Kofi si abetala bamalawi, abetala Mozambique, jet privé ye kozwa ye, akobeta concert na bafete ya bakonzi. Même na Senko nde baosola masolo etali concertation wana avant bakota plénière. Kofi moto ebeta nzembo Affaire d'état, obi yango eyanga mama e mama ozokopa. Ça veut dire que atiki devoir. Affaire d'état moto ezobeta, ozo comprendre? Ça veut dire que mopa kozwaka léger te. Ye soki abwaki, oconfirme album netikala jamais raté. Ça c'est ma pote. Oyebani banzembo, oyebani basepodium, bagrand pote, mais mama nguli, première dame, ozoka banzembo. So mpe babwaki libanga, ozoyoka eza lokola Kofi Olomide ere abwakaka Ale Dinamo, Ale Dinamo, mokonzi ya mokasin ba moto ayoki abwaki noka mama Rifa, tala bana, ozokompa, azoyoka eme esalo bazoyoka. Alain Dinamo, je te salue en passant. Nde kaka ezalaka Alain Dinamo, Masolo eza nde na ngambu na yo, toyebi. Pacho RFI, continue. Ouais, Kofi Olomide, c'est international. Il est vraiment international. Ce n'est pas n'importe un musicien. Azali grand prêtre de Ligue Nzinga, tel point que lelo naza na regret moko boye ya koconstater bajournaliste na biso ya internet na ya télévision wana bazwa bavie, il faut batia wana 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 topusana. Il faut batia kombo ya Kofi Olomide mpo ke batala bango. So Kofi, Kofi Olomide eza te, bato bakotala te. Mpo komi koloko, so tia kombo ya Pacho RFI, Pacho RFI bafingaki ye boye, bato atali yo. Epana. Te, miko toa de start Kofi Olomide na Pacho RFI na internet. Pacho RFI, c'est bon avec Kofi Olomide. Nayebi te, il faut quand même tosala baladeur pour public nde eoconfirmer. Mais côté maison mère, okoka koloba nini? Est ce que côté wana, bilan nini okoka kosala côté maison? Napesi joyeux Noël na son excellence ambassadeur de la paix ensemble, le roi de la forêt, afula tala te na mama Side Jima Mpata, mama pasteur. Mikolo de la forêt alobaki il faut pentacle ezalaka boye, septième jour de la semaine. Yango ti pentacle eza likolo, okitisa yango. So omeki okitisa yango, okoti na moto te. Blague au coin, idéologie, film world, ingeta. Oh. Hein? Président Rigen akobina ndenge nini ini ndigindi, tozokataka fumbo dégâts matériel. Album kitoko, tel point que omonaki dans de la forêt abeti Angola, blague au coin abeti Brazzaville, eningani. Mais motu na oloba so, toyoki na basango, totali na batele, suspension esili mpo yo motu luka makambo nyonso, suspension esili. Président Rigen osala émission na nga, les propos tenus na baémission, ça n'engage que l'auteur, hein? C'est moi qui est l'auteur, ce n'est pas vous les présentateurs qui me posent des questions et comme yo osali boye. Non, nga nazwaka micro oyo, natie lobeso. Kasela Netienne, Kasela, Kasela Netienne, nalingaki quand même ozwa mwa liloba par rapport ya suspension na ye lelo. Ye alobaki nini? Te, ye alobi ke motuka na ye ebeta, eza na mabanga. Ye bénéfice aza na maison mère kaka ya bana. Bon, ye amelaka gene, omoni teke déjà de la forêt azalaki na États-Unis mpo monaki non RFI na la pentacle ezalaka likolo. Émission ka nga na biso blako coin mokili, mais lobi ese moko tabenganga abi nasala baémission, mais émission oyo neti ya bandoki. Abi oui oui, abi yo oza na kisi grave. Nga oh nga na Saint Esprit, abi nazolala te, bato bazobenga, abi kuta bato, kuta bawestern batindela nga mwa eloko, azwaka soutien total. Président Dikeno osala émission na chef coutumier, osala yo ozalaki na chez l'essentiel, pas Sylvestre. Lelo ye na système akokoti Frank Stema losako, hein? Frank Stema oyo lelo tout la massa quoi, yo yebi ka rr pentacle ezaka likolo. Kiyanda nkala. Nayebi soki deux fois te buka mona buka kukila, batula mpaka bamona mpeleve. Ça veut dire que Stema asololi na bakoko, bakoko bapesi ye. Basengaki makasi. Comment se fait-il Lobeso suspension esili bazobenga ye? Stema ya solaki na bakoko. Ozo comprendre? Apesi bango, apesi bango makasu, abwakeli bango ntsamba, apesi bango 50 francs. Atia yango wana. Bakoko bameli bapesi ye kaka na makolo. Coup de tête ya Zidane. Na biso blague au coin. Adoda kaka. Adodi ta okoti adodi ta. Azododa. Azododa ko. Po monaki ba boss ba site mususu babengi babengi nga ah Pacho RFI. Ah ye Stema azolakisa nini? Akomi nde kododa. Nga bi oui, tala sita makoko titi. Tala sita makoko. Ça veut dire que soko obimi kaka boye Zidane mama ko azwa coup de tête Zidane efanda. Ezofanda ko. Moi ta dodi yo. On est pas dans les bons. On est maintenant quoi? Ça marche. Ça marche. C'est pas possible quoi. Hein? Merci à vous très chers internautes. C'était la Pacho RFI Ndeka Bozolanda bo comprendre l'idéologie yango que eza Afrique Info. Donc merci merci vraiment ba joyeux Noël na Joël Kanda Lux depuis Londres Ndeka ka idéologie ezalaka, sans oublier la baronne de Genève Maman Tete Liengo et pourquoi pas à Noël hein, Noélie Service, on est dans les bons avec Pacho RFI, ça marche. Alors Pacho RFI, yebisa biso na Lobeso bakomo benga ye bakoko bakomo yamba na Équateur. Nazoyeba te nini yango olukeli mutu wana. Moi, je suis pas informé, mais Lobeso baki azongi village. Akeko Te, bazobenga ye mais bakoko bakomo yamba na place na ye. Na oyebi soki omoni maison mère. Maison mère ndenge eza wana chef pouvoir ya de la forêt. Faut comprendre. Bato tout baza wana ba sous contrôle ya de la forêt. Nga na oyebisa yo nani président Rigen. Nga na saba émission. Bato pe soutenir nga Werrason. Na tia micro abi na nga Pacho RFI il faut na salela sport. Ay bana kine na kaka na sango. De na yoki petit na nga RFI. Abeta pam pam. Go. Luka CD wana bafana bafana. Hein, omona niveau parce que omona que de la forêt aza na force. Lobeso apesaki ba propos na ye, mais maison mère omonaki que non, il fallait ba assumer, il fallait assumer suspension na ye. Donc bref pour na yo année 2016 maison mère et sali musala nango kitoko nyonso basali c'est dans les maison mère talaka de la forêt aux États-Unis ayi na contrat film. Drapeau Congo emati. Tempo za likolo. Ezaka pantaka ezaka likolo. Black au coin. Septième jour de la semaine. Acheté t-shirt 50, 30 $. Bam! 50 $ na Grand Hôtel. Black au coin. Mutu tout aza kosomba na liyebo. Vous comprenez? Ça veut dire que à pouvoir aller. Yo de la forêt ayeli bino équaliseur. Hein? Abi animateur équaliseur. Solo l'a dit. Pour mon dire force plus force égale à force. Hein? Vous comprenez? Ça veut dire que non blague au coin quoi. Ça veut dire que maison mère Chitoko. Idéologie film 7e jour de la semaine. Ba Willy Moucheni Koda Mboka, hein, ba Apocalypse Bella, le millionnaire, ba Ale Dynamo, ba Mireille Konde Caviar, ba Mamarifa, bango tout balobi non, faut t'imposer à la likolo. Blague quoi. Merci Pacho RFI. Bon, tokatsa nangambo ya BCBG comment maintenant okomona papa chéri avec moi Maxi Single et Bimaki, je ne te calcule pas. Tokoka oloba nini côté wana? Ah papa chéri. Papa chéri aza mutu na biso mais ye mo azo bomande promotion. C'est bien, na mona coup de pouce un peu na niveau international hein, na trace Africa. Clip ezoleka ezoleka na décodeur mais awa na Kinshasa il fallait quand même papa chéri amonanaka. Alu asala effort que asepelisa public na fanatique na ye. Alu kata place monite bakasa vubu de bangiringiri asala répétition populaire ndenge Werrason asalaka. Population baza besoin mona beauté na ye ti. Baza na besoin mona ndenge ayembaka. Po bamona ye pasi. Ata idéologie ya Michael Jackson vraiment soka bimbo dégâts. Ah papa chéri vraiment. Hein RFI, oh, ça fait rien dit, on est là. Hein, ça fait rien, on est là. On est là toujours. On est là. Mais regret moko nde ba musiciens bazo se plaindre. Ba yemba na disque, disque bimaka nango te, ba beaucoup des années donc eloko wana ça étonne un peu les gens. Faut changer politique na ye. Il y a travail qui est au côté 2017, année à Sika, tout ça année moko ya 3e millionnaire, il faut ata la vitesse va pitch quoi. Le fallait côté ça. Et ce bon fallait côté. Toko makuna. Fallait à Tozo tozo kitana ebisaki yo tozo kende na système ya pyramide inversée. Donc de plus essentiel ti to kendala. Ba musiciens ba se plaindre bazo yemba mais album ezo bimate. Ça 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 énerve. Bato mosusu bapesa bango mbongo, mpe bato mosusu bayebi ke abwaki ye na libanga. Ata ba album ebima ezobima te, yango ozomona ke BCBG mikolo oyo tozoyeba te eza nini. Omona misie boye alongwe, misie basali lettre, asali boye, tout ça. Nga naza moto oyo nalingaka JB makasi, nalingaka mpe BCBG, mais ça m'énerve. Mais pourquoi ba ba misie moko bayembaka kitoko ndenge wana, balongwa ndenge wana? Ba beau chanteur comme ça, c'est pas bien. Il faut pas chéri a changer un peu na 2017, aluka ba place populaire neti ba Kasavubu, ba Ngiringiri. Ozo comprendre? Po afula pe ba musicien. Tala Wera lelo. Baokende Angola. Koffi Olomide pe lelo akomi na ba répétition populaire. Oh, Via Gbada, oh, Via Gbada déjà carré. Moto alakisaka nzela bato toujours nsima na ye. Carré. Carré quoi, papa chéri vraiment na tolinga trop. Bo changer quoi. Moi mot par rapport ya Fally Ipupa ope tozoka Kinam lelo e bouger ici et là toyebi ke Kinam vraiment José Basaki la japonaise Kinam vraiment c'est bon avec Bouba moi bilan moke kaka brosser biso succinctement par rapport ya Fally Ipupa année 2016 omoni nde nini? Nga Fally napesi beaucoup de beaucoup de beaucoup de d'encouragement, beaucoup de félicitations parce que ere abandaki orchestre Zénith moi aventure. Les gens ils croyaient pas que non, ok na mpepo aza nango, mais ye azalaki na beat na ye, pe azalaki bien canalisé na producteur na ye David Mosso oyo alakisaki banzela ndenge akende mpe na étoile na ye tellement mpe aza na aura makasi pentacle ye kofanda makambo tout eza dans les bons parce que Fally ndenge aza na d'abord amagnétisa nzoto na ye blague te ye soki abimi boye dégâts mosusu abimi ezalaka so alave abimi kaka bome dégâts ye nayebi so dégâts na rouge ya danger, ça veut dire que blague okwe na so blague okwe nayebisa yo donc blague te. Na génération na ye, est-ce que aza vraiment na vrai concurrent? Makambo ya génération, natunaki Manda Chance lisolo yango, tosolani na Manda. Manda abaki génération eza te, bango bauta bauta na baorchestre ya bato. Génération ya propre eza moto alongola orchestre moko te, oye moko ozo créer nde wana génération ya sika. Na promotion na ye akozala na ye ye moto azali d'abord ezalaki Bill Clinton nde alakisaki mpe nzela ya kolongwa na maison mère e basali le marquis e basali le marquis. Bill Clinton nde aozaki asali scole nzembo, ozo comprendre? Tokasaki Bill Clinton akosimba simba pentacle yango, mais Dieu est grand, Dicap la merveille pan akoti po azalaki na bato bamona bazomona makambo avant neti Pacho RFI. C'est moi qui a dit à Fally de quitter Quartier Latin. Na ndeni? J'en ai expliqué, faut tunanga na ndenge na expliqué yo. Natuni yo na ndenge. Fally d'abord droit chemin moto asala promotion nango nga ngai Pacho RFI, toza toza misato, toza mi-4 te, c'est moi moto azosala ba émission ere abeta baguitare, azomba bacadena na ye, ngam nazosala bapromotion ere asala bavocal na ye wana. Fally bauti déjà po droit chemin banda kala e bauti obeta na Afrique du Sud, concert mobetaka na Afrique du Sud, bazongi bazali loge na inter. Fally déjà bandaka déjà promotion na ye ya droit chemin ke vi apesi nga nzembo, apesi nga album, bato bamona Fally neti azofente, azobetaka abeta mwa barefrain na ye, asala mwa bastudio na ye na ndenge akuzu, ozo comprendre? Mopa atuna vie vie bapesi ye bamusicien nyonso oyo ya Quartier Latin, batiti na babeteli badrum, bafeli Tyson, ozo comprendre? Babinda basse, batia mpe ke Quartier Latin abeta mpena droit chemin. Yo kata bwa wana nzembo ya bakanza Pacho oyo refi gelo masumu ningisaka ningisaka nzoto kati ya mboka na biso. E tovoyage na Kofi, toke na jet, il y avait 17 personnes na Kabinda, Ferre, Fally, ozo comprendre? Yoka te, yoka te, Fally ete komi na Kabinda, Fally ezali chef d'orchestre, Fally nde andokabola bachambre aye RFI. Yo ozali ndeko na nga ya veni moko ya palin, ozo comprendre? Yo kota na mbetenge Ferre, yo kota na nani kuna na nani na mission nani Arca Dignor kota kuna e, na, na, e, Arca te na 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 o nani Feli Tyson, ozo Fally moto akabola biso bachambre, nga ndo lala chambre nga chambre na mbetenge, ozo comprendre? Nani akotaki kuna? Nani akotaki kuna? Suzuki akotaki kuna na ba na ba na ba ndeko nani baFerre Gola, ozo comprendre? Moto apresenta Kofi na stade nga moto azwa baCD ya Fally ya droit chemin, alokabola na bangola na bakabina nga na babar, naozwa cope moko boye, patron moko boye na Angola azali na anniversaire, azali na besoin basala ele playback, nga Fally abinisa nga comme danseur. Yango lazwa lar. Yango mpe balobaki babinisaki oyo su na kati ya avion bien, mama Olive comme danser. Pardon, zela nango. Fally abinisa nga nzembo ya Skol. Oyo boko Skol wana, oyo ya Skol. Longi ntima. Mpo nazwa la po jona bayilo bato bakobina nde bazwa la. Nga sikoyo nafandaki, ozo comprendre, nazodame yango bafalaka ya suka abi yo omona teke patron azobimisa mbongo wana yaka koto. Nga mpe nazobina, nga mpe nabinaka isa mpe abini, nga mpe nabini, ozo comprendre. Ya jona pakola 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 balaka mosu ekwaki nga na kambeka mango, ozo comprendre, nakangisi te eya wana to ya 4 minutes. Natikeli mpe CD ya Droit Chemin po te ba CD bazali bagravaki yango ya kograve. Ezalaki générique ya Droit Chemin, Nyoka Lese, nzembo ayembela liputa, ayembela Tabu Fatu na nzembo mo ezalaki wana aloka mpe pika pika ezalaki nini, Nyoka Lese. No fakech. Nyoka Fet, Nyoka Fet wana, tout ça. Nakaboli yango ba CD na banini. Nakutana bandeko na biso bazali kote kuna, bacibuse bana Bandal, napesa bango mpe ba CD. Bango mpe bakotakota na bamarché, na baalimentation, kokabola-kabola, kosala bamultiplie yango kua mpo ebetaka mpe kote kuna. Nga mpe nasala baémission, nakumisa ye kutu ebima na ba DVD na Kabinda na bi Droit Chemin deux fois te. Yoka te, tofanda sikoyo nga na Fally na chambre. Tozwi la, tozongi na palais, na chambre atuni nga sikoyo: yo moni ndenga te, il faut sikoyo tokóma na entreprise na biso moko, ozo comprendre, il faut tokóma na entreprise parce que disque mpe nayoki ndenge eza na ngombi ezosenga faut kóma mpe na entreprise. Place nde ozwaka bule ya otya ye idée ya place nde opesaka idée asala? Na chambre, na kati ya chambre na se go. Ya solo vraiment, soki tokiti na terrain vraiment na Bandal, totuni bana banda mpo otangi nkombo ya Chibuse, nayebi ke badadi tir au siège de Sinkine, nayebi ke bapati Lomboto mpe à son âme, Bato wana tout, donc nakotuna mpe na bana Bandal, ye moko mpe Fally Ipupa, place aza azo reconnaître histoire oyo. Tuna ye, ye moko akoyebisa yo. Nini yango ezosalaka Pacho RFI na suka? Yoka nanu te, r tosololi, alobi na nga kobanga no te, na kosolola na vie, ozo comprendre, mais tokoki kobeta na babenga nini, na Lyon oyo Kofi alataka, Kofi alataka, babenga nini, Kasamoto. Mais avant tobeta nano Lyon, tokobeta na concert mo na Kakibe. Ngam na présenta Kofi na cassette wana ezali, ozo comprendre. Babetaki na Athénée de la Gombe, ngam na présenta mpe Kofi. Bayobeta na Kakib na kota le château, c'est moi qui a présenté Kofi. Babeti na oyo mabanga ebetamaka na municipal, oyoka yango te, Kofi aka na Kasamoto, bato bazoka mabanga ya wana, bato bakima na biso. Donc dégâts plein elekaka ya dégâts, moto asala plein na nini, na nini wana obenga yango nini? Stade municipal. Ah, Kofi asala plein wana, nayebisa yo, boka sikoyo dégâts plein, débordement, mabanga banini, bato mbwa banini, po Kofi ayaki na présentation Kasamoto. À part Kasamoto alataka yango wana wa mabelema nzombo, akende olata yango sikoyo na concert oyo abeta na pa Viki Jeni oyo abina ale taba taba na animateur wana Apokadero, Apoka, Apocalypse, ozo comprendre, na concert abeta pa Viki Jeni, abeta concert pa Viki Jeni. Bon, na mokuse. Nde Fally sikoyo aye kopesa no vieux, esengi nga na promotion na ngai pome eza te, mais il faut orchestre Quartier Latin comprendaka yo tindi ngai koleka po annoncer ke akomi na mise en disponibilité. Ezalaki na émission ya confrère na nga Jacques Ndala aonosala na Congo Web, nde Fally alekaki, aleki. Ouais, directeur, bonjour. Ezalaki na digital te? Ezalaki na digital te, ezalaki na émission ya Jacques et Jacques Ndala anosala na Congo Web et na Congo Web Chabani Record. Aleki na télévision, alobi que nazwi mise en disponibilité. Omoni mpesa makambo ebandaki après wana, répétition komani na ma campagne quelque part mo boye wana elongweki mpe edi badiata eye koya na SK. Nga nazala mpasi, nga tobima na Fally, makambo kaka ya SK. Nini? Mais likambo alikonda. Mpo nga oyo nayebi bobebana na Fally te mpo ya makambo wana. Nga nayebi ke bobebana na Fally mpo ntango Chilungu aye, c'est-à-dire Nati Lokole aye, Pacho RFI batie ye là-bas nde. Ezalaki boye, yoka likambo oyo nazobeta très sérieux mpe Fally ayebi. Fally abenganga, ayebisi nga: ah, naza na SK, yo nini ozoya te? Nga ayebisi ye naoluka caméra po caméra oyo nazalaki nango endaki ko qualité bien, faut caméra HDV mpona match ozala propre. Nakenda olouer caméra. Ah bon, atuni nga oza nga naolouer caméra, mais il faut ozongisa ok po eza te na ye na caméraman, caméraman nga na ye. Il fallait que tobana filmer Fally à partir de 18 heures, mais fallait asala répétition, nga nakokata te, il fallait nga na assister po biso tene mwa composition moko boye ya Babenga ngo nini? Ya ya Biroka. Biroka na ndenge asaka parce que Shabani kaka nde azalaki comme producteur manager na ye. Fally fala meka ba musicien, ba musicien ba lofombo bayaka oyo obetaka babenga ngo nini? Clavier. Clavier baya baka na équipe na Fally ezalaki na musicien ba musicien ba musicien lofombo. Bayaka pena na SK wana parce que masolo ezobanda ba répétition tout ça. Nde Fally asisi répétition. Nabi bon tout ça interview RFI caméra nous avons caméra tout ça interview s'il au gazé nga c'est mes prêtre moi na louer caméra na louer déjà faut pesa moto libo asiliki oyo c'est moko point c'est pas possible quoi azo sera moko point ah boliko bongo nga sera moko te bon sera caméra osonga ndeni place tobebana yango wana Ti lelo. Ti lelo quoi nga mpe na sika na gazé di o nga mpe bona gazé na ngai. Okoba regretter prêtre est-ce que flèche mata yo okoma mosika omoni ya Bongo ngai ngai naza na se, ngai mpe naza boye, ngai mpe naza boye. Baodendisa oyo epa Fally mpo toya na point ya Héritier Watanabe, place vraiment tokosukela côté ya babilan. Yebisa biso Ferre Gola, comment omoni sikoyo Ferre Gola mpo tokende na mokuse? Babilan ngo mpe bato baomona ke bamission yango trop monnaie de singe kaka baremesanga na monnaie de singe neti Ferre vraiment okesa Ferre eza okese na nga te, okesa Ferre moi Ferre aza na poto jipe onienze nga mpe ya sonam zoboza zobozi mais toto kotie te Gigola Gigola leka Ferre ayebi mpo ye ayebi ndenge tobanda makambo Gigola. Tozolobela baorchestre te, tozolobela baparcours ya ba musicien te, mais tozolobela, tozosala bilan ya année 2016. Voilà. Ndenge bapreste baprestation na bango yo tant que opérateur culturel nayebi te yango omoni na bandaki nango nazwa mwa ba point de vue na yo, mais namoni question oyo ekende na biso mosika mpo ozosala mwa mokie rétro ya bamusicien, c'est-à-dire obetama masolo ya baorchestre, tobeta lisolo ya musique. Bilan ya 2016, omoni Ferre Gola ndenge nini? Oh, Ferre Gola napesi ye beaucoup de encouragement, d'abord parce que auti na mauvais temps ere asali dérangement. Ferre akitaki mpo bazwaki bamusicien mamekaki kobeta eloko wana. Nayebi te, miso alandaka émission nanga nasalaka, nayebi te. Ma Ferre oyomona te ke balingi bakotisa na cage, ozo comprendre, balingi bakotisa yo na cage yango mona Ferre te monga nayebi te, je sais pas. Nga so na pembe na musicien, soki oyoki nga te okozala baconseil ebele, mais omonaka Ferre afandi abi ah mwana moteketa mais bralima lebi tobeta eloko wana, yokango nanu, afungoli atie volume, yokango nanu, nayoki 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 nabi ah nga bise nayebi se Jésus de nuance boro oyo esenga fa ezwaki ndoki, il faut bato gonfler abi ayebaki kaka abi di boyela RFI tiribo, ozo comprendre, abi tiribo tiribo ale batie lisusu abi yoka lisusu nga abi te faut to gonfler eloko, faut tolongola, faut tokota boye, ofandisa yango boye mpo yo oza oza voix mélancolique, yo oza capitaine qui amène rumba congolaise ya bopo. Abi ah kombo wana ebandi omoni pesi kombo wana ebanda. Topesa donc Ferre kombo wana. Nabi yo ozali capitaine de la bonne yo oza capitaine qui amène la rumba congolaise. Omoni pesi kati ebandi yango Ferre soki azongisela ngai ke yo mpena oza mwana moteketa mwana mo valeur, oza komona omoni kati pesi ebanda kati ebanda ndenge wana. Mais suka nango Ferre Gola oke ebeta Zénith, batie kombo Pacho RFI na Marlène Kasanga na liste et après balongoli, batie 33 Chitenge na Hélène Kalema. Eloko wana ebeta yo? C'est déjà passé. Swaka. Makasi po ye mo Ferre nde moto asengaka nga passeport. Babai bapasseport na bino bopesa ye mpo yekelela la place mo. Nga na Ferre tofanda na veranda na ye na ndako biso mibale, tobaye turbo, ocomprendre, abi nanga Pacho Refi obundeli orchestre trop, récompense na ngai napesa yo na memo Zénith. Mais ce que Zénith yango esenga yo faut ozala avant, faut kende avant mpo yo ozalaka mokonzi, osala sport moko à partir ya mikili. Ekanga mboka. Ekanga mboka, eleka bainternet, eleka mosusu awa e biso tozoya tozoya na engombi, omona stratégie ndenge ezalaki. Mais na ndenge age naozwa Marlène Kasanga ngabi yango wana azwi passeport napesi ye. Eh, nga zwa visa so na ambassade compliquaki vieux moko ave jaloux boyebi wana vieux wana ave jaloux fitola vieux wana ta bakoboy akolo yebisa fere ah pacho refi na poto wana ana famille ebele aza na bamomi ebele vieux wapi alata bakoboy oa fitol vieux fitol eni loba na omona muteketa ah, tika ko banda osala epa na ye wana eh, nani déjà passé le temps passé ça revient plus vieux oyo afula wana tenabi le temps passé ça revient plus mais oyo obeta eza passé ah, esalaka nga mpasi mais eza rien nyonso makambo vieux wana coinsa yo mpe fort nabika nyonso makambo vieux wana coinsa yo mpe fort epesa nga discipline militaire eya likambo ya temps nga mpe nakonionga te Pacho RFI eloko yango ya suka yango mpo tokende vraiment na émission na biso impact eza vraiment mingi epa euh, ya Héritier Watanabe oyo tozotya vraiment moto asuka na liste na biso ya euh, bilan ya année 2016 Héritier Watanabe avec Retirada nayebi te ozosentir Retirada ezotambola ndenge ah, Retirada, eh, Retirada ya makasi Boss Live, Héritier Watanabe, Gogan, moto na tembe, très fort. Album ya kitoko. Mais nazomona ndeti album batieli yango ba piège na ba na ba coin ya ba avenue. Omoni ba avenue batie yango na ba rond point, batie ba piège. Osala nini? Oh. Yo mona te ba clip ya Héritier ezoleka na TV. Bazobenga alo olekisaki na pokwa kimotema mabe te kimotema mabe oyo eleka na pokwa ozo comprendre eye nde moto na tembe te mwana bato aluka vie na ye ye nde moto na tembe aza artiste oyo ayembaka bien ala voix kitoko asala baclip ya kitoko adepense bambongo na ye il faut akotia te ngai wana naswanaki eh, na rena de régisseur na biso monsieur pourquoi bosamaka mandenge wana ah rfi tika na yo eza kaka yango te mpo oyo wana rfi tika na yo biso leader moko abengisa biso na palin toliaki barbecue na palin toliaki tomeli tozwi ba 100 100 100 bayebisi biso ke eh bino bocomprendre ezaki orchestre wana boko moto na temba akweyaki na se bokokitse te ngai me ah papa yo ondima pene osala eloko ya ndenge wana nabi yo papa yo ozwa mbongo ya kitse te asombelako asombelako champagne na nini na nini mais soki leader moko akoka kosala yango eza kaka leader oyo esika héritier awuti te ngai nazoloba non soyons clair Pacho RFI ntango tozosolola na yo boye bato bazolanda biso bayebi de quoi donc on parle yo oyebi ke héritier awuti epa ya Werrason et aujourd'hui leader moko abengi ba journaliste a soi-disant abengi ba journaliste apesi bango mbongo po bafina album Retirada alors yo sikoyo oza vraiment sûr que Werrason akosala eloko wana? Non, Werra Werra ko jamais ko ko trahir euh, bien oh, leader nini leader nini leader nini c'est héritier parce que euh, Werra aza d'abord musicien oyo aza na chance parce que musicien to bauta pana baza na succès Ferre auta pana na succès leader nini oyo abengisaki ba journaliste pourquoi laissez-moi de parler il y a des émissions ya bazolanda te même service à renseigner ezolanda makambo nazoloba parce que moi je suis de la boîte ozo comprendre ça veut dire que euh, Werra aza na chance apesa ba musicien na ye chance mais ezalaka ba vieux oyo oyebike ba leader oyo bazo toufe faut koma te yango faut héritier sikoyo faut ozo échapper ozo échapper ba internaute na biwata alota bango fa diminuer bango ba volume parce que moni pentacle ndenge ezokende na ndenge age retirada eza makasi ta nzembo nzembo oyo ayembeli Christelle Sassou Nguesso asala na Hollywood DDD a dépensé beaucoup d'argent ebetaki lobi ebetaki lobi na fete moko nazalaki wana me nayebi biso dégâts nasi bato batelema na piste J'aime mon mari, motema ya mère, maître Zephy, mère Anto, que je salue en passant mère Anto, bino moko boyebi masolo ya président Rigen. J'aime mon mari pe c'est bon. Nzembo ya maître Zephy suka na champ nga mpe RFI fona sala promotion motema mère Anto, maître Zephy. Vous comprendre? Ça veut dire que héritier fa alota ba leader wana kitsa bango ba volume po bakomi ko perdre bakomi kokotisa ye na cage bakomi kokotisa ye na cage ozo comprendre héritier alota bango akitisa bango ba volume mpe leloko moko na kosenga na Watanabe Ye moko soki awuti poto akoya na Kinshasa abengisa ba régisseur, asola ba régisseur, asola mpe na ba patron ba télévision, basigne mpe na ba papier, ayesa bango na bapesa bino mbongo na ngai, naza na besoin ya visibilité na ngai, parce que ekomi ekomi na système ya trucage. Ozo comprendre, bakomi kotriquer. Héritier Watanabe aza mwana Nzambe, même na Kamba bazosepela na ye. Baclip ne fo elekaka mpe ata na chaîne catholique, ata na chaîne ya Kimbangisa Kintwadi koleka, mpo aza mwana Nzambe, mpo akobeta Olympia, carrière d'honneur. Tokotika yango kende ngo te, akobeta surtout officiel na Grand Hôtel Dega Black au coin, ezala soin avec délégation po te bakoya. Pacho Efina ozala na costume ya soin ya propre, mokasa ya kindoki. Ozo comprendre? Ça veut dire que tokolinga te ke okese eza na gaz, eza na ampleur. Bato moko boye bazolinga badimne place ngai naza na koboya bango na fo nalongola, fo na dénoncer. Nde na dénoncer boye, bakoko bayoki, basimple bayoki, bazwi rapport. Il faut prendre bango en charge. Na biso biloko coin album elengi mpe beaucoup de félicitations na Wata na baclip asali ya soin ya propre, oyo basali featuring na Pompo Pontiag. Ozo comprendre? Soin. Ozo comprendre? Ça veut dire que la classe et la différence, c'est la classe et la différence. Merci Pacho RSI. Toleka na sujet mosusu oyo ya bongo comportement ya bajournaliste ya presse en ligne. Lelo tokomomona vraiment ebele bazosala presse, mais beaucoup plus mpo basala impact, mpo bazwa base, il faut aleka afinga, il faut aleka aloba n'importe quoi à l'endroit ya collègue ou confrère na ye. Comment ozosentir comportement? Bon, président Rigen, bandeko baotala biso, bakomonaki na préféré nasala no émission parce que nazwi barapport ebele na niveau poto, bawili Musheni, bamireille Konde, Aminata la Cissé sénégalaise, bagabi Tonga, bayesinga Pacho fe mpona bato kosala baémission. Fo olingaka mpe osala débat na bato baza baintellectuel, bayanik Stopi, bacolin Sionga, bawili Sionga, basia Molex, Aigle Noir, sia Molex, Aigle Noir. Bayebisi ngai fo mponaka bato kokosala. Bato mosusu kutu otala kuafine mutu mbunzu na mutu face noka koba kofingaka bato, abrosa ata minu te, mayeka na internet, oka internet ezaka otya boye, baleka abandi kofinga bato, kofinga, kofinga, kofinga. Mais so tuni makambo afingi, pesa ebiki na papa akoma, ngai bokoma te. Mais yo tanga na IFASIC te, ozali journaliste par excellence, tu as fait la communication à l'IFASIC. Tuna ye, pesa ebiki asala synthèse makambo alobi. Il s'est pas écrit. Voilà, ouais, journaliste ya mutu munene. Même pas kolire, bayebi kotanga te. A mutu munene boye, tala zolo mbebo, donc forme donc maboko minene oka flèche, mais kofinga bato na biso moyen te. Eswako ntango bafingako bongo? Non, tala moninga Pacho Refi na bogar, na bogar, na bogar koblaki te, na responsable, na père des enfants. Nga nafutaka taxe nga na mboko, nafutaka courant, nafutaka mai, bana bakendaka classe, nafutaka minerval. Nga nazwaka mpe bafamille mosusu en charge, tellement ke bafamille mosusu epesaka nga bakombo bandoi, bapacho RFI, nafuta yango, bazosoma minerval na baclasse. Bongo ye bapesa ndoi journée. Bajournaliste ya bina internet, pardon, bolataka mpe soin neti ya ya basi. Omona mosu atie fond de teint na mipende, tina eloko na atie fond de teint, omoni misu minene, atie abendi basili, abe kitoko te, mbunzu mutu soki nsima suki abakangi bien te, azoba mpe bien te. Moi c'était bajournaliste bino mpe ya basi, soki elamba eza te, koleka na TV te. Neti nga boye na tech commercial, omoni yango te, boro obika boro nasa babos, omoni yango te, omoni te na boss, na boss te, nasa babos, omoni te nga na bouge kitoko. Yo obina boye, papa, yo kofanda, omoni te nga na fandi na sentiri, osentiri, osentiri te, osentiri te. Alobi ke Pacho RFI, soki olobi makambo wana eza vraiment toomona ke olobela Ken Piana. Yango wana na opréféré mpe na bandela bamessage ya Ken Piana oyo alobaka na micro na ngai. Ken Piana est allé plus loin pour dire que Pacho RFI ofingaka bibembe, Pacho RFI opola. Me ngai navanda na yo, natikala komona yango te. Nayebisaki ye na kopase émission na yo comme ça bana poto. Ndeni kopola, kopola, ça veut dire quoi? Ye alongolaka bilamba, alobi Pacho RFI ndenge aza wana, aza na makwanza partout. Ah, Grigani. Ti oyo olobaki journaliste ya motu monene, zolo boye, abrosaka te. Kote wana mpe balobi Pacho RFI boye. Rigen, ngam na bogar boye, omonanga te, zwanga bien te. Ah, bakomo biso kotangela ngango te. Ye ye Ken wana il faut azala poli. Namonaki ayaki na concert ya Héritier te, na répétition amoni nga, oh, mutekata mbote nde nalongwaki, nalongwako papa. Ye nga nakopola nga nga na Pacho RFI te. Eh, papa, nga nalala ndako kitoko ndenge wana, nga na pose boye, nga na bapalin, nga na bandako, nga nasomba bandako, naza na moto te, eza na valeur ya 2500 dollars. Bakabeli nga susu, bakabeli nga su jeep, papa. Naa na deux bus esala transport, papa. Ye d'abord aza bayeloko azosala te comme patron na yo Stemai oyo yo noboya yo patron na yo Stemai, Frank Stemai. Lelo akofuta yo, akofuta ye mpe Ken Piana, akofuta ye Alain Pokoko. Komona yango wana Alain. Ah, ozo comprendre, ozo comprendre? Ça veut dire que c'est la jalousie, c'est la sorcellerie inconscient. Mpo moto aza na moto, so moto aleki yo, fo ndima zamo te. Ezalaka alembi, asi alobeli ye déjà, biso nga na otinda yo moma makambo. Moninga nga na politicien, moninga na politicien. Ye alobaki yo osalaka trafic na nkombo ya bakonzi. Na Rigen, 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 osala trafic en quoi? Moi, nga na voyage na mama Olive, nasala nde na interview, eza na internet, okota na internet, beta émission banka. Obina na kati ya na binaka dasa. Nabinaki na jet ya mama Olive mpo na kolakisa que tournée toyei tosala na Mbandaka ezali réussite tota, parce que nga nazali comme modérateur. Il y avait 45 journalistes, mais il y a RTNC, batélé 50, bachaîne ebele ya poto, même Kisasa, mais on a choisi journaliste Pacho comme modérateur. Naza 4, nga natelemisa bato na bastade. Président Kabila afandi, mama Olive afandi, bato batelemi, mabe babeta maboko na bastade. Izomona nga moto abongo, naza motu, naza journaliste par excellence. Ye Ken, ata bourgmestre asala émission na bourgmestre, ata chef de quartier asala émission. Aza jaloux, jalousie moto esala ye na nzala. Yo kokopa ndenge elongi na ngai na Ken mpena boniko, nga na bogar te, ya bogar ye vilain type moko ya bogar, ya bogar ye mpena. Ken mpena bogar, aloba nga na pola, nga na kopola, nga na kitoko boye. Ozonga, otala nga na soni, tala nga bien, omona ata bana na nga te. Rigen, tala, toza sérieux. Ya finga Stema, Stema eleki na spe na tendance. Stema so ofandi sola parfum, so ata mokase ya so ya propre, chemise ya bien ya Mugler ya pembe, montre kitoko. Toujours na système ya kokoti. Un beau garçon, mais lui sotali vraiment gauche, droite, sibeta monene ya blé, écharpe olata wana, moya makasi. Ah papa, c'est quoi ça? Napesaki rapport, napesaki rapport ya na Angèle Moswahili. Namoni kaka azocontinue kofinga. Naki barapport na ebele. Même Héritier Watanabe abengaki nga na nini, na voice abenga: ah, pourquoi Ken mpe nango débordé ndenge wana ya leki yo? Papa, nga naza grand prêtre de likonzinga. Nga nasomba ndako na Kisasa awa, deuxième palais na nga, nasomba na 45 000 dollars. Nga nafuti na bacommissionnaire ya kosomba ndako. Ye moto akeki to afuyi, alala na salon. Ye alala na salon po akende Cape Town, akende na biya lokuta ya libaya ya lokuta, faux billet, po akoma na Cape Town. Yaka tina nayebi yango te. Ere akomaki na nga, nabengaka kasi Kasereka Poisson de Djobu po ata mosie na car. Mais balinga mutu ndenge nini? Mais ye déjà makambo nesi nasisaki yango mpo namoni il continue toujours. Nazoka barapport, so afandi place, azoloba nanga mabe. Ngai ye depuis ngai nayeba, asomela ata molanga biere te. Oye aza danger te. Il faut yaka mpe filmer Regan. Yo oyebi même Zakari, chaîne na ye vraiment nayebi te. Zakari, honorable Zakari Bababaso, honorable Zakari na chaîne Ken mpe nafinga neka bato, ezokitisa ye mpe Zakari te. Emoni kaka Zakari aza na bato mo bafinga neka bato. Mais non, il faut chercher l'excellence. Zakari, c'est excellence, mais lui, parcours zéro. Tuna asala nini? Asala nini? Ye asala nini? Abi aza star à net, donc Pacho RFI, Ken Piana. Na net on asali combien de mois? 4 mois. Oyoki bese te, olukanga poine mpona na succès, olukanga poine mpona na succès. Alors Pacho RFI. Pacho RFI, nakoluka Ken mpena asala émission. Ye abenganga nga na Ken, tokoyela na ye ndobe bango te. Abenganga na émission alo: oh, émission osali na lobeso, succès eleki makasi, il faut naniato kaka. Aniati ngai na émission ya Gos Molie. Après benga so muteka, tosala noka émission, osala mwa bese. Nga abi te, na na osala émission mikolo te, je suis très occupé. Kanda nyonso yango wana, abano finga nga dans le vide. Pacho RFI, tokomi vraiment na suka. Mais nalingaki tozwa point oyo kaka par rapport ya journée ya le 19, mpo yo moko ozomona comment ville ekomi na effervescence. Nalingaki vraiment omeka moke kolobela journée ya 19. Ozomona température ndenge nini, mpo badiaspora bazolanda biso bameka kocomprendre mpe bazala na morale moko apaisé? Ah, question eza makasi. Nameka kosala émission moko boye na bandeko mosusu, nayebi soki nazwi bamenace ya dégâts. Bato babengi ya trop, ya trop, ya trop, ya trop, ya trop. Ozo comprendre? Bon, eza journée comme tout, comme bajournée nyonso. Biso bakinois tovivaka au jour au jour. Vatela biso makambo etali social, bato baliaka comme se doit, bahôpital ezala gratuit, éducation ezala gratuit. Yango nde permettre ke mboka e avancer. Na tozo comprendre, ce n'est pas que bato bazosouffrir banzala, tout ça. Yango mpe azo se plaindre, mais mokonzi ya ekolo asalaki programme na discours na alobaki na Assemblée nationale, alobaki année to année sociale, tel point que le gouverneur de la ville, André Kimbuta, asali point de presse oyo ki apesi ningisa na bainvestisseur. Carton to mosusu ozalaki na 32 000, ekomi na 18 000. Soki soso bozalaki na prix boye, ekomi na prix mpo population basala nini? Balia. Sikoyo elongo na ndenge naloba, mutu mpo nalia, okofanda na bandako te boye, okangi maboko, ozozela biloko balia. Il faut kende oluka. Ndeti nga Pacho, na jeune, nakendaka koluka. Bato akazaka Pacho, il faut olobaka to. Mais oui, nga naza courageux. Bato batraita nga magicien, bato batraita ngai mutu boyeboyeboye. Nga président Rigen, nga naza bon. Nga okokabela nga 100 $, naza lokola yo, nakolia 30 $, 50 $, natie na caisse, 20 $ etikeli ya transport. Nake na bundi bundi susu, nazongisi. Yo omonaka ke bandako na ngai ezo avance. RFI, orépondre biso te. Répondre biso par rapport ya journée ya le 19. Omoni ndenge nini makambo ezala, ndenge nini? Et puis tochite mpo toremercier bato ebele bazolanda biso et surtout tokomi na fin de l'année, moi ba joyeux Noël ou ba meilleurs vœux et kosala toujours bien. Le 19, Pacho RFI, général Kanyama ayebisi biso bana Kine, avant obima na palais, tala photo ya papa na yo, tala photo ya mama na yo. Tant que journaliste, message wana yo ozo analyse yango ndenge nini? Ah, tozelaka le 19 yango, mais n'y a rien, la ville est calme. Nga na koloba nini? Nga aza simple individu, nga mpe nazotala mibeko ya mboka nde ezokende. Eza bongo te. Naza na nga simple individu, Pacho RFI, melaka mpe nga namelaka mpe. Eh, papa ye Ken Pia naofinga nga, aokritike nga, nga na pola, nga na pola, nga naza boye. Ah, nga na bogar boye, nga nalia na bakonzi na mesa, nga nalia na mokonzi, naolia tolia, namela mpe vin, nasimela vin, nasengi vin avec vin rose avec mélangé avec le mélange, tout ça. Nazolia, omela vin, osoki tuna bazolo po eza importé, mais ye esali ya bongo. Eh, fourchette na fourchette na mbeli, aye bosimba, aye bosimba te. Eh, ano oloba nanga Pacho RFI, nga naza journaliste par excellence. Moi naza na parcours efanda, ozo comprendre? Eza nango ki motema, mokili ezomona ti. Eh, mokili ezomona ti. Eh. C'était la Pacho RFI, mesdames et messieurs. Bino nyonso bomesana kolanda biso na Afrique Info. Bino mo comprendre comment Pacho RFI apesi oyo ezalaki vraiment moi ba parcours ou soit bilan ya ba musicien ebele oyo totangi wana, et puis almeki lisusu kolobela ba journaliste ya presse en ligne. Et pourquoi pas, bino mo comprendre que akimi masolo ya 19. Mesdames et messieurs, nazo souhaiter ba meilleurs vœux na ngai déjà pour toyebi ceux qui connexion et ko continuer toujours ti tosisa année oyo. Donc tozopesa déjà ba meilleurs vœux bongo na présidente, la présidente Betty Milka Kemba depuis Genève. La présidente Betty Milka Kemba, yo yebi kaka masolo ya association femmes et intégration. Nayebi ke Genève mobimba eza ya kotelema, nayebi ke bamama tout baza ya kotelema, c'est-à-dire mère Lydia l'original, oyebi masolo. Donc Pacho RFI, tokomi na suka. Ba meilleurs vœux na bato tout oyo basoutenaka yo, lokola babiso toyebi ke bafifi la millionnaire, Fifi la millionnaire, mokonzi ya baappartement na baimmeuble ya sur mesure. Pourquoi pas à Patrick Lutumba Loabea, Patricia Ed na kati ya Norvège. Masolo vraiment, Pacho RFI, bah merci. Et puis tosisa masolo ndenge kaka toti. Ouais, joyeux Noël na cadre place tozali awa na WhatsApp. Eza cadre, eza base, base solide. Napesi bango mbote. Bon encouragement, année ya sika, tokuta na 2017. Nzambe abatela biso, tolingi kimia. Je suis kinois, j'aime la paix. Napesi joyeux Noël na Willy Musheni, code ya mboka. Joyeux Noël Papi Kieli, l'homme au pouvoir, Tania Smith na Londres. Marie-Jeanne Bodogue, la Miss des Miss, balobi la dame oyo azali mama sociale oyo akabaka tala te. Napesi na mwana na ye Gracia Bodogue, mtoto wa mama, nafurahi sana, mtoto wa mama, nafurahi vraiment. Pe merci à Wata plus Wata oyo ya WhatsApp, bango tu masolo kitoko. Napesi mbote na ya na nga André Kimbuta au sommet, le beau gars de tous les gouverneurs. Joyeux Noël à vous, maman Yvette Kimbuta, wumela. Joyeux Noël à tout la massa. Nayebi te Kole Sionga, en direct de Maroc na Rabat, hein? Willy Sionga, hein? Président Betty, la présidente, hein? Maman la présidente Betty Milka, hein? Kemba na kati ya, hein? Na kati association de femmes hein? Intégration. Femmes et intégration na Genève. Na kati ya Genève, ça veut dire que na kati ya Genève toyaka motu moko, mama présidente, mama Betty Milka Nkiama. Donc babi beto na beto di, hein, napesi mbota to Joël Kande, hein, luxe na London. Yo yebi Joël Kande, napesi mbote na London, garçon de luxe. Joël la beauté numérique, ah, batosa te na banani bakotosa, hein, Rodi Kantouf, napesi beaucoup de félicitations. Joyeux Noël na Déplique oyo bato ebele batiaki eka te, banégligeaki Déplique, asali baexploit. Joli album leso beta na baboîte partout, black au coin, eh, tikanga na sala oh bonga eh bor wana nayebi so te ayembeli wa kinkeseri wana. Non, numéro de contact à partir de ezali plus 243 89 53 48 057, 89 53 48 057. WhatsApp na ngai yango wana. Facebook ezali Pacho RFI gentil gentil. Ti omona mapasa nanga babimi, tosolola baidée, changement des idées, totonga mboka kende à l'avenir. On n'a pas besoin banti valeur bazala mingi parce qu'on a besoin de gens qui sont capables et dynamiques pour Congo ezala toujours l'émergence. Big up na Kajou de Colonne, Annie Dembo Dembela, Jeti Bilomba. Numéro 10, Morientes Prince. Joyeux Noël na Élysée Kayumba. Masolo kaka ndenge ezalaka. Joyeux Noël na Noël Service. On est dans les bons. Ça passe, ça passe, ça passe. Na kati Afrique Info, masolo eza toujours bongo. Merci à vous. Merci. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Frank Semai Kiyanda Nkala, twende X Bas Marandura. Biso na Afrique Frank Semai.